AMK Télévision. Bonsoir, bonsoir, bonjour, ça dépend. Il y a R, Oyoba, abonné fidèle, il y a AMK, Barozoli Bako, la baleine de la presse, Awana, spécial Karine Mokondi. Pourquoi baleine de la presse, a lobby spécial Karine Mokondi? Soki moninga bali, sepe la. Moninga bali, sepe. Soki moninga bali, sepe la. Migolé Zara, spécial Karine Mokondi, préparatif, ya libala Karine Mokondi. Ngai baleine de la presse, il faut na lobela yango. Bisona binoto yomige. Karine Mokondi a combien de fois bafinga ye? Bafinga pe bamafinga nini? Akobota te, akobala te. Mais tellement yanzamera malembe. Mais tu as remarqué que Karine Mokondi enfin liboso à l'état, enfin liboso à Kolo Yesu. Mobali na ye papa Tigre, papa Feli, azar honoré lisusu, azar honoré famille, azar honoré la Chine na ye oya Kambara, azar honoré biso ba pandisango oyo peto betaka kombo na ye na ndenge ya malamu. Déjà pour commencer cette émission, on repère mbote na ye moko le boss Amédée Mackenzie Poutine, le boss Amédée Mackenzie Poutine basangana ba ye ebele, le boss Amédée Mackenzie Poutine aza toujours wana na pesi mbote na Rit Kabasele azola nanga depuis quelque part na pesi mbote, pourquoi pas te na Berado Presse des Amunda Pablo Escobar, Berado Presse des Amunda Pablo Escobar na peso ba moto rotozo la nangai, pourquoi pas te Yvette Mbia Zanotti na peso ba moto rotozo la nanga, pourquoi pas te na Trésor Pembele imbattable, Trésor Pembele imbattable na peso ba mote na pesi ba mote na Nesha Pindi plein de grâce ba moto no rotozo la na, pourquoi pas te na Vendi Dontingi crème magique na pesi ba mote pe na le boss Alain Chakoupewa, le boss Alain Chakoupewa da d'harmonie depuis Canada na peso ba mote trop rotozo la nangai, Mama Bibiche Umu pesi la nga le boss Cédric Makela ba mote trop. Baleine de la presse, la Chine bozawa pibokota. La Chine, baleine de la presse, a yé kopé cette information awa na AMK Télévision. Tala nenga boza ko sepela. Bo s'abonner belé awa. Et pas les boss Amédée Mackenzie Poutine. Na lobby na bino la Chine, pas question de distraction. Dans ça, on les a chaîne moi belé. Pour na peste, ça ne pas question de distraction. Et ça na batu ya suka autre mona barobima baroluka ba kombo na bango. Eye bana na rofinga Karine. Na lobby ça na batu barobima na batin suka o. Baroluka biso to ye babango. Na lobby ça na batu barobima na tango ya suka o. Nenge Karine Mokonzi za robala na mobali na efeli. Batu babandi déjà kofinga Karine. Mais na temps autre yobi ke batu fallait pas s'attaquer na Karine. Po muninga za robala yo pe lukota la na nufi na yo. Est-ce que robala? Est-ce qu'on a un proposant? Est-ce que déjà va proposer yo? Libala. Batu msuna va proposer ba moté, mais bandi na ko leka na télévision pour na kofinga Karine Mokonzi. Tango Karine Mokonzi za bandaka guerre. Yo zalaka wapi? Pourquoi pas des séries wana yo po bimara, po banda ko tie musukusuku. Binomi balé boko mana égalité. Motika la robimate po tia Karine musukusuku binomi balé boko mana égalité. Mais lelo na comprendre te phénomène nango. Phénomène nango ça nini? Ba ye ba ngai na kofinga Karine Mokonzi. Mais tant on a tout ça nango lisouté. Tant on est répondre bino biso le rôle nga baleine de la presse nenge na soutenir Karine. Na na télévision pour répondre un individu, un insecte. Alors finga Karine Mokonzi sikoyo. Ngapena kota na salle Jewana. Bakosala ba campagne de déstabilisation ti Karine akokota lopete na loboko bakotika te, même si Karine akoti na ndaku ya libala bakolemba Karine te, bako continuer toujours na kosala ba campagne de déstabilisation. Wana bato bazotala biso fo ba retenir yango. Soki bato bazotala biso ba retenir yango te, c'est que boyebi ma moto osala te. Libala les ana babitumba ndenge na ndenge na totala maraboye ne totala marabo et là ba bengi libala les ana exposé sur internet, mais tellement Karine Mokonzi da star ils exposé sur internet biso sikoyo ba chinois la ba chinoise biso ba pandisa ngoto ko pesa information à Karine et ça que to soutenir yene to protéger na nous na makila ma Yesu, to protéger na makila ma Yesu, pour to protéger na makila ma Yesu mutu moko ko ya wana te. Pona koluka ko bebisa o eza bilaka nkolo azolinga kokisa na via Karine. Bato bele bakomi ko sala lokola babima pena bandoki to mona ba pena na visibilité boy na misu nde bazo ko talanga na AMK télé. Ba olinga sko ba mona ba pena bo ngai yeyo Karine ko bala te o bota te. Bato ba olinga sko ba ko mabongo. Mais bazo ba te ba ko bimela ngondenge nini.
Chinois na chinoise bozo landa baleine de la presse. Bakolemba kofinga te, bato ebele bakolemba kofinga te. Obe ebele baza ba accidenté, bato bazota la baleine de la presse. Na robeta li solo ebele baza ba accidenté, ba mona sko Karine azona no accidenté. Karine azona accidenté na vie amoureuse na ye. Pourquoi na lobi bo Karine azana mwana nini? Karine abota mwana côté ni. Azana mwana te. Karine ba senté côté ni, Karine ba senté te. Soko zana ebele ya baso basala na internet, soko tali bango bazana bana milongo sombo. Bobi milongo sombo, abotana tata oyo abotana tata abotana tata okuna. Est-ce que ko sepela Karine Mokonzi abala mobali oyo ko banda ko botisa ye? Est-ce que bato bele ba ko sepela nango o ba yo na tela Karine? Ba ko sepela nango te. Ya mwana ba ko tikala ka pe jamais ko ndima libala ya Karine. Ba ko tikala ka jamais ko sepela Karine abala. Si on n'est pas au CPL, il faut que nous attitude moupé, adoration, adoration. Tant que vous avez ça qui nous dit Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa, nabiso, biso karabongo la Chine. Vous comprenez baleine de la presse soit ça la guerre, il y a ba nenge na nenge mais baleine de la presse mikolo na komi na attitude moupé. Fabrikas na yo kana na yo te mais na suka moi terme na wana mikolo. Vous ni mango pénété pourquoi? Que baleine de la presse moutaba rando moutaba guerre son a télémisi tija na ko punza na bal Qaïda partout na ko punza mais cette fois-ci na zongi na makolo ya tata lobi na baleine de la presse tais-toi à vous autres papa na rolanda ka ligne oyo lingana ke na tata na ko kende na ligne na bango te kasi yango na no yesu ko supplier bino bandeko na ngai o nyoso bozola na ngai que ceux qui ont l'ingara mwana na yo pena c'est na temps oyo ko linga ko chamwa no na o linga ngote na zo sensibiliser tous les chaînes soutenir Karine Mokonzi na zo sensibiliser tous les chaînes soutenir Karine Mokonzi na ba chinois na bele ba yebi ko yembe bele ba yemba na ba église boye ba batala na bango te to yeba batala na bango siko na lobi boye na ba chaîne nyonso sala ka ba direct o soutenir Karine Mokonzi na minute on est na lo baboy na minute on est na lo baboy et ça na ba chinois ebele o ba bengaka et ça na ba maman autorité ba na membre ebele o ba yembaka na minute on na ba chaîne na biso to tchaka ba adoration mère fashion de Nax Rose Bombo officiel liboma ya Karine Choupette Fenek Mokonzi nous avons vu ce morceau comme on a dit, vous savez, on va en direct, on va midi poko. Bon, mais on va bimisa batala, ba chinois et bon manana, na maramba Karine, na libala Karine. Adoration, adoration. Bon, nous avons 5000 spectateurs, 10 000 spectateurs. Pourquoi événement? Oh, bah te belé barokana na ngote, mais ba mona yango. Et ça, bah innovation. Qui a au lieu de ba nakoloba na biso, to tient la biso ka ba chinois na ba chinois ba yembe la kolo yesu. Pourquoi maman na biso za robala? Maman et la Chine za robala. Autorité morale za robala. Oh et sengoto. Et ça les sengo un d'abord ya ba maman. Oh ba finga matongo midi pokwa. Et ça na ba maman ba finga matongo midi pokwa na ba famille na bango. Yo mongo no po bomba. Otindela ngo ka Karine. Yango mwana na mvuta bino bo eneni. Et ça na ba maman ba finga ma. Mais lelo ba maman wana ba famille na bango ko pesa bango raison. Lelo ba maman na ba ko honorer vrai faux. Ba ko honorer. Karine aza ko honorer bango ma finga na bango nyonso wana ba finga bango eke na mai bato wa motel sko ke bazala ko sala malam bato bazala ko finga bango bazala ko sunga Karine bango pe ko sunga bato misusu o sengote eze sengo yona lo ba Karine aza modèle ya bato belé tango bato misusu ba ko tia ba point na vie ya Karine mais nzamba zala kana ka pona ko orienter Karine ma fille allez toujours de l'avant ko so masimate Karine ma fille kende nanzela na yo mambanga nyoso na longoli yango ko beta libakute kende tine to moni Karine vi na ndenge kendeli Karine abotami na famille moko ya bien Karine abotami na ba grand frère baza bien réputé Karine abotami na papa moko na ba célébrité ba ndenge na ndenge même satika biso na mokili général. Mais lelo yo maman na yazali, maman Charlotte, ba mbote na maman. Naza ko lembate mikolo pona ozo ba bénédiction na. Maman Charlotte azali ko sambela tongo midi pour za ko buka mabolongo na nasi. Pona ko contrer ba ngune ya mona na yi. Pona ko contrer ba ngune nyoso ba ko tombo ki sala Chine. O ba ko sala ke la Chine bala la pongité. Na pona maman na bango ne ba finga ke tongo midi poko.
Mais lelo la Chine besoin victoire. Lelo la Chine besoin esengo. Oh esengo to esengo te esengo. Na yaki e pas le boss a m'aider Mackenzie Poutine. Na lobby le boss a sepeli. Nazo bima a on a signé papier pas gagné kofo nazo eloko na kei. Le boss a m'aider Mackenzie Poutine. Yebisela ngai ne chapindi plein de grâce que baleine de la presse a resepela. Baleine de la presse a resepela. Les mannequins de Paris. Les mannequins de Paris. Nazo zela na sepela. Bido tingi crème magique. Nazo zela na sepela. Rit Kabasel nazo zela na sepela. Et 20 000 Zanoti. Il y a des routes de tous les temps, de tous les jours. Il y a des directeur marketing de AMK Télévision. Il 20 000 Zanoti. Directeur marketing de AMK Télévision. A bientôt la maramuzo changer na AMK Télévision. Si mananga besoin mon maramuzo. Les boss a m'aider Mackenzie Poutine à aménager plateau. Yango lo moni esengo ya musala to salara batu ba reconnaître musala na yo. Baleine de la presse travaille plus ou moins dans 5 chaînes. C'est la vérité na ngai. Bye bye à la prochaine.